Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, nayeleli soko bakisa so un de plus na onkola kotia kati na nga. Nini nangaki naloba mokwa lelo, lelo naolobela likambo oyo tolobaka mingi, bilaka na Nzambe kati na mabota, lolenge Nzambe alakaka David ete nakopambola mpe libota na yo. Lolenge nini Nzambe akomaki na bolingo wana koloba ete nakopambola nakopambola mpe nakopambola libota na yo. Ya solo Nzambe aza bolingo, Nzambe alingaka lolenge to se comportaka vis-à-vis na kondima na biso. Ndeko na nga, Nzambe azali juste fidèle na maloba na ye, Nzambe azali juste na oyo nyonso alakaka biso. Mpe maloba na ye ebimaka pamba te. Soki maloba na ye ebimi, yeba ke asili ko preparer yango, mpe ntango aza kotinda yango, asili kopesa vision na provision likolo na yango. Mais eloko to comprenaka te, ntango apesaka biso vision, na esika toluka toyeba siko provision nini Nzambe abombelaka biso, esika tobebisamaka, tokóma kotambola kaka na bavision, mais baprovision toyeba kosimba yango te. Ndeko na ngai, kozala pasi ete yo ozala na vision mais provision ezali te, okoyeba ndenge nini akotambwisama. Mpo oyeba kotambwisama, il faut oluka sikoyo oyeba provision nini Nzambe abombeli yo, provision nini Nzambe asili kobongisela yo. Na kozanga koyeba bisika baprovision na biso evandaka, nde esika totatonaka, nde esika tomonaka gloire na Nzambe te, nde esika mpe totambola kaka na kati na badésordre. Mingi tokomona yango na kati na basaleli ya Nzambe, mingi tokomona yango surtout na biso bandimi, biso baoyo tolobi tomipesi epai Yesu Masiya, biso baoyo tolobi te tondimeli Nzambe, toza kotambola sans baprovision na bomoi na biso. Ndeko na ngai, ezali mpasi lelo onyokwamaki mpo na mosala na Nzambe, ezali mpasi ondimelaka Nzambe, ezali mpasi oloba ete tika natambola kati na bonzambe, kasi lobi kuna omoni libota na yo ekotelengana na kufa na yo, bazali kopesa Nzambe gloire te. Lobi kuna okomona eloko moko ya malonga ekobima na kati na bano te. Ya solo bakoki kozala na bomengo, ya solo bakozala bato minene, kasi soki baza na kati na volonté na Nzambe te, ndeko na nga, sacrifice nyonso yo osalaka, ya solo ozalaka na vision ya kondimela Nzambe, ya kolinga Nzambe, ya kotambola kati na bonzambe, kasi provision oyo sikoyo esengelaki ozala nango epai yo kobanda koloba ya solo lelo Nzambe atika ngai te, lelo Nzambe ata nakosala ese eloko moko te, mais libota na nga ekokontinue kosala oyo ezalaki provision ya Nzambe na kati na bomoi na nga. Ya ndeko na ngai, yango ya motuya mbe mingi tokoloba ete toza ya Nzambe, mais baprovision na biso esinge toyeba evandi bisika nini. Yo ndimeli Nzambe, okotambola na kobanga Nzambe, okotosa maloba na Nzambe, butu boza na nzela na Nkolo, kasi mabota na yo, bilaka na Nzambe mpe evandi likolo na bango. Nzambe aza kotala soki yo olembi, eza na remplaçant na yo na nzela na bonzambe. Ya solo Nzambe azali juste. Soki tozongi na Abraham, lipambo ina elongwaki kati na ye ekitaki na kati na Isaac. Isaac akitisaki yango, akitisaki yango epai Jacob. Jacob akende kokitisa yango kati na Joseph. Ndeko na nga, lolenge Nzambe alobaki na David, nakopambola yo, kasi yo okosalela ngai so eloko moko te. Ndenge oza koluka kotongela ngai lingomba, yo kotongela ngai te, mais na libota na yo nakotombola oyo akotongela ngai lingomba, oyo akotonga ndako esengeli ngai navanda. Uta bouta Egypte, navandaka lisusu na kati na ndako te, mais yo mpe moto okotonga yango te, mais moto akotonga yango ekozala libota na yo. Ndeko na ngai, yo moto ndimela Nzambe, kotongela ndako Nzambe, tolobaka banzoto na biso ezali tempelo na Yesu Masiya. Nzambe avandaka lisusu na kati na babatima te, Nzambe avandaka lisusu na kati na baeglise to kotonga butu moi te, mais Nzambe akoma kovanda na kati na mitema na biso, mpo ete alobi ete banzoto na biso nde ekoma tempelo na ye. Na ntango ngai nakotambola na kobanga Nzambe, na ntango nakotambola na kotosa Nzambe, ezali tempelo na ye, nazali konetwayaka yango butu moi. Soki toke na makomi na Nzambe, makomi na Nzambe eza koloba na biso nini? Toke na 2 Samuel 7 12, Nzambe aza koloba na biso: Tes jours seront accomplis et que tu dormiras avec tes pères, alors je susciterai ta descendance après toi, celui qui sortira de tes entrailles, et j'affermirai son règne. Lui construira une maison à mon nom et j'affermirai le trône de son royaume pour toujours. Moi, je serai pour lui un père et lui sera pour moi un fils. S'il commet l'iniquité, je le corrigerai avec le bâton des hommes et avec le coup des fils des hommes. Et ma bonté ne se retirera pas de lui comme je l'ai retiré de Saoul et que j'ai écarté devant toi. Et ta maison et ton royaume seront rendus stables pour toujours devant toi et devant toi, ton trône sera affermi pour toujours. Ndeko na nga, soki toke na makomi oyo, makomi eza makomi nini oyo Nzambe atindaki prophète Natan akende kolobela David, akende koyebisa David: ata lelo ozali te, otiki mokili, mais yebaki nga nakozala toujours na yo, na kati na libota na yo, nakotika yo te. Donc eloko oyo ya monene oyo olingaki kosalela nga, kosalela nga yango te. Na kati na libota na yo, nakobimisa moko ya libota na yo oyo akotelemisa oyo ezali tempelo na ngai. Ndeko na nga, quelle grâce! David, soki tozongi na 8, 2 Samuel 7 8, Nzambe alobi na David: "Et maintenant tu diras ainsi à mon serviteur, à David: Ainsi dit l'Éternel des armées, moi je t'ai pris au pâturage, derrière les petits bétails, pour que tu sois chef sur mon peuple, sur mon peuple, sur Israël. Et j'ai été avec toi partout où tu as marché et j'ai où tu as marché, j'ai retranché tous tes ennemis devant toi et je t'ai fait un grand et je t'ai fait un grand nom comme le nom des grands qui sont sur la terre." Alors prophète Nathan, ntango aza kolobela David, David, Nzambe amonaki, apesa David vision na provision. Mpo Nzambe aza koloba na 8, alobi nini? Nazwaki yo na kati na bibwele, nazwaki yo na kati oza kokengela banyama, nakomisi yo mokonzi, napesi yo konzi ya mokili oyo, navandisaki yo na kiti ya bokonzi mpe nalongolaki Saul oyo azalaki kocombattre yo liboso na yo mpe napesaki yo bokonzi nyonso. Ndeko na nga, nyonso wana mpo na nini? Mpo David atambolaki Nzambe. Liloba eza kobenga biso, eza koloba ete l'homme selon le cœur de Dieu, de moto oyo azali na kati na motema ya Nzambe. L'homme, Nzambe aza kobenge l'homme selon mon cœur. Bolingo Nzambe alakisaki David. David azalaki nani mpo Nzambe apesi bolingo ya lolengo oyo? Malgré bolingo wana mpe, Nzambe azali kocontinuer komimonisa kati na ye mpe Nzambe atikaki ye te, akiti kino na libota. Nzambe aboyaki, alobaki mpo Nzambe azalaki na posa ete na kati na libota na David ezala mpe na kati na libota na David ezala na oyo akopona mpo atikala na provision oyo atiaka na David na bomoi na ye. David azalaki l'homme selon le cœur de Dieu. Alors Nzambe amonaki un jour David akokende na nyonso asaleli nga, na kotosa atosi nga, na kotambola selon motema na ngai, na mabe abande kosala, abande kozonga na se na makolo na nga, na mabe abande kosala, abande koreconnaître mabe na ye. Abenge l'homme selon mon cœur. Alors Nzambe alobaki: yo osali, otosi nga mingi na makambo nyonso, otosaki ya solo. Mabunga ezalaki, mobande kozonga toujours na se ya makolo na nga. Kaka na kati na libota na yo, yo moto kotongela ngai so lingomba te, kotongela ngai te, mais na kati na libota na yo, nakotelemisa oyo akotongela ngai lingomba. Mpe Nzambe aki kotelemisa Salomo. Salomo atongaki temple ya Nzambe ya solo. Ndeko na ngai, biso lelo na bomoi na biso tozali kondimela Nzambe, toza koluka tokóma baDavid, tozolinga totambola selon David, tozolinga tolongisama lolenge ya David. Okotala moto amibonza na Nzambe, kasi ya solo ozwi profi, ozwi vision, Nzambe abengi yo, salela ye, tambola na nzela na ye, tosa ye, ndimela ye. Kasi na nyonso wana, ndeko na nga, provision nini oyo ozali na yango, oyo ozali koyeba ete ata lelo nakozala te, mais makambo ezalaki kati na nga ekokita kati na mwana na nga, oyo Nzambe asimbisa nga, oyo Nzambe atalisa nga, ekokita na kati na libota na nga ya motuya? Ndeko na ngai. Tokomona yango ata na kati na bapastere, tokomona yango ata na kati na bandimi. Esengo ya kotambola na kati na bonzambe, kotika bilembo ya bonzambe na libota na yo, kotika bilembo na Nzambe ete continuité ya bonzambe ekokontinue. Kasi ezali lelo mpasi, okomona moto moko andimi na kati na libota, kasi libota nyonso etikali bilembo ya Nzambe eza komonisama te. Ntina nini Nzambe akopesa biso baprovision te? Na ntina nini Nzambe ali komonisa baprovision kati na biso te? Na ntina nini Nzambe ali kosembola, ali kotalisa gloire na ye kati na biso te? Ndeko na nga, bisika tokoyeba te ndeka na koloba, eske tokososola makomi na Nzambe? Eske toko comprendre volonté na Nzambe na bomoi na biso? Eske tokoyeba bapromesse nini Nzambe apesa biso? Ya ndeko na nga, soki Nzambe akomaki na niveau akoyebisa David, ntina nini Nzambe akomi atindi prophète Natan akende koyebisa David ma message oyo? Ndeko na nga, toluka mpe Nzambe atindela biso baprofete, bamemela biso bamessage oyo ekopesa biso makasi, espoir, mpo ete tokontinue na nzela na Nzambe, mpe bakososola lolenge nini ya kosimba bilaka na Nzambe, mpo ete baprovision oyo abongisela biso ekontinue na bageneration oyo ekoya nsima na biso, ekontinue na bageneration oyo ekolanda biso. Na lolenge nini, ndeko na nga? Soki totali bomoi ya David, bomoi ya David ya solo etambwisamaki na kobanga Nzambe, etambwisamaki na koyoka mongongo na Nzambe, etambwisamaki na koyoka oyo Nzambe abande kolobela ye. Ya motuya, ndeko na nga, balobaka: "L'obéissance vaut mieux que le sacrifice." David abande kokweyisama, David abande kobungisama, David ezalaki mpe na makambo abande kosala oyo ebande kopesa Nzambe gloire te. Mais pourquoi Nzambe abande kokontinue kaka kotenir na ye? Mpo na nini Nzambe abwakaki ete nde lolenge abwakaki Saul? Parce que Nzambe, David abande koreconnaître mabe na ye. David abande koreconnaître ete esika oyo nabungi, abande kozonga toujours na makolo na Nzambe. David abande koyoka mongongo na ye te, mais abande koyoka oyo Nzambe abande koloba na ye, mpo ntango nyonso abande koyoka mongongo na ye, David abande kokwea na kati na mabe. Soki kaka ayoki mongongo na ye, mabe efo eya liboso na ye. Mais ntango akoyoka mongongo na Nzambe, David esengeli atelema. Okomona mpe bilaka na Nzambe. Yango Nzambe abengaki l'homme selon mon cœur. Nakomona ete abande koreconnaître grandeur ya Nzambe, abande koreconnaître puissance ya Nzambe, abande koyeba kos'humilier liboso na Nzambe, abande koyeba kodifférencier ete bisika oyo nabebisami, tika na m'humilier liboso na Nzambe, tika na mibomba liboso na Nzambe. Ndeko na nga, tant tos'humiliaka, ntango tomibwakaka, ondimi mokili etiola, mokili efinga, mokili eloba nyonso esengeli eloba, mais yo os'humilier na oyo Nzambe alobaka na yo. Ndeko na ngai, esika Nzambe alobaka l'homme selon mon cœur, ntango tokondimela Nzambe, confusion tozala nango mingi na mokili. Ondimeli Nzambe, mais bomoto ekolata biso, okoyeba lisusu te différence ya koyoka mongongo na Nzambe na mongongo ya bato. Mingi tokoyoka mingongo ya bato na esika toyoka mongongo na Nzambe. Kasi esengo na bo bayoka mongongo na Nzambe nde baoyo Nzambe akopesa provision na kati na bomoi na bango, nde baoyo Nzambe akopesa bilaka na bomoi kati na bango, nde baoyo Nzambe akotambola na bango elongo. Soki Nzambe akomaki na niveau akoloba ete, Nzambe aza koloba: "Lui construira une maison à mon nom et j'affermirai le trône de ce royaume pour toujours." De Nzambe aza kopromettre déjà David ke na libota na yo, roi akobima lisusu libanda te, mais akobima kaka na kati na libota na yo. Saul azalaki mokonzi, mais Nzambe azwaki David aremplace. Mais Nzambe aza koloba na David ete akobima kaka na kati na libota na yo mpe akotongela nga lingomba. Mpe Nzambe aza kokita koloba: "Moi, je serai pour lui un père et lui sera pour moi un fils." Ndeko na nga, lolenge tondimela Nzambe, yo, yo obengi Nzambe tata na yo, eske Nzambe akozwa mpe bana na yo lokola bana na ye? Akozwa mpe bana na yo lokola akozwa mpe bana na yo lokola bana na ye? Akozwa mpe bana no lokola bana na ye? Ndeko na nga, tokomona tokondimela Nzambe mpo alobi le salut individuel. Nga nakondimela Nzambe, mais tango mosusu libota na nga ekondimela Nzambe te. Tango mosusu bana na nga bakondimela Nzambe te. Ya motuya, yango balobaka richesse ya malonga ya kotikela bana eza liloba na Nzambe. Mpo David ya solo mabe mingi ezalaki na ndako na ye, me abandaki koyeba kokita toujours na makolo na Nzambe, abandaki koyeba toujours koreconnaitre bonzambe, abandaki koyeba toujours koyeba ete esika nasali mabe, tika nazonga na makolo na Nzambe. Soki tokoreconnaitre bamabe na biso mpe na nzela bamabe na biso tokoreconnaitre yango mpe tokoyaka korenonsaka yango na koyebaka koyaka korenonsaka na makolo na Nzambe, esika Nzambe alobaka l'homme selon mon cœur. Mais ntango toza mpe korenonce yango, toyeba mpe ntango torenonce mpe totiki, ezala mesano te te koto nasalaki mabe, tika nazongela yango, Nzambe akolimbisa. Ndeko na nga, baconséquence soki totali ya solo David mpe baconséquence elandaki ye na bamabe abande kosala, baconséquence ebande kolanda. Ntango azwaki mwasi ya bato mpe abomaki mobali na ye, azwaki etumbu ya Nzambe, azwaki etumbu ya Nzambe. Me ntango areconnaîtraki mabe, Nzambe akitisaki compassion kati na ye, mpe na kati na compassion wana Salomo ayaki mpe Nzambe atombolaki Salomo. Ndeko na nga, toreconnaîtraka bamabe na biso mpo ete provision Nzambe, vision Nzambe apesaka biso ya koyeba ye, ya kondimela ye, ya kotambola kati na volonté na ye, na kotambola kati na bapromesse na ye, ete provision abombelaka biso eyeba kokita mpe na kati na mabota na biso. Kasi provision na tokosimba yango soki kaka tokosimba yango soki kaka totamboli selon volonté na ye, mpe abengi biso l'homme selon mon cœur. Na nzela na Yesu Masiya azalaki na baapôtre, mais Pierre azalaki apôtre, azalaki toujours na koluka koyeba Yesu Masiya azali nani. Azalaki oyo azalaki kotambola toujours na curiosité. Mpo na nini abande koluka ayeba Yesu Masiya azali nani? Mpe Yesu Masiya atikaki Pierre, mpe Yesu Masiya na vision azalaki nango, provision akitisaki yango kati na Pierre, mpe Pierre amemaki enseignement oyo lelo yo na nga toza koenseigner. Ndeko na nga, luka provision ya bomoi na yo, luka provision Nzambe atia na bomoi na yo ekita na kati na descendance na yo. Ekokita soki okotambola selon Nzambe, ekokita soki okotambola selon promesse na Nzambe. Nakoki koloba mingi, ndeko na ngai. Tika ete Nzambe na lola apambola bino. Ya solo nalobaka na kaka koédifier, koéclaircir oyo Nzambe atiaka kati na nga. Na bolingo na Nzambe moke na likolo na se, mopesi pema mpe bomoi, mobateli malamu. Ya solo ndeko na nga, koloba ah, mama azoloba na biso nini? Ndeko na nga, Nzambe aza na bomoi. Nzambe obelelaka aza na bomoi. Nzambe oyo ondimela aza na bomoi. Koignorer te ke Nzambe azalaka, kodéconsidérer Nzambe te parce que omoni ya na pasteur moko abungisami to pasteur moko abebisami. Ndeko na nga, kondima na yo ezali yo na Nzambe. Ntango David alobaki na bandeko na ye keno botika nga naza kokweyisa Goliath, bandeko na ye bandimaka te. Me ayebaka Nzambe nini oyo andimela, ayebaka Nzambe nini oyo adefanda ye, ayebi Nzambe nini oyo abandi kosalela. Ndeko na nga ya motuya, yeba Nzambe nini ondimela. Kotala Nzambe na yo te à travers bapasteur, kotala Nzambe na yo te à travers mama Josiane, kotala Nzambe na yo te à travers entourage na yo, mais tala, tala Nzambe na yo selon bapromesse mpe bima mosala oyo selon bapromesse mpe oyo asalelo na bomoi no. Zonga na bomoi na yo, tala uta bando obotama kino mokolo ya lelo oza kolanda nga, nini Nzambe asalela yo, bikamwa boni Nzambe asalela yo, bitumba boni alongela yo. Ndeko na nga, zwa nanu oyo eza posa na yo, oyo oza koluka butu moi Nzambe asalela yo, tia yango mopanzi. Tala nanu oyo asalela yo, reconnaître yango, adore Nzambe na yango, kumise na yango, talise bolamu na ye na oyo asalela banda oyo obotama, ozwa conscience mpe oyamba ye na bomoi na yo. Mpe banda mokolo wana, bolamu boni asaleli yo. Tombola ye na bolamu wana, kumisa ye na bolamu wana, confesse ye na bolamu wana, adore ye na bolamu wana. Ndeko na ngai, na nzela na yango oyo ezali mposa motema na kokokisa. Soki David, Nzambe abengaki l'homme selon mon cœur, mpe Nzambe aye kopesa ye provision oyo ekokita na kati na libota na ye, mpo ete David abande koreconnaitre toujours bolamu na Nzambe, abande koreconnaitre toujours bisika Nzambe alongela ye, abande koreconnaitre toujours bolamu Nzambe asalela ye. Soki akomi na bisika aza kokoka te, azongi nsima, arappeler Nzambe bolamu na ye, okomona David alongisami. Ndeko na nga, yango nalobaka, liboso oluka elongi ya Nzambe, tala bolamu asalela yo, tala bolamu akokisela yo. Na nsima na yango ya kotala bolamu asalela yo, na bolamu akokisela yo, banda sikoyo kotala yo moko mabe na yo, bisika nini obungisama, bisika nini okokisa volonté ya Nzambe te. Na bisika wana, ndeko na nga, baposa mitema na yo ekokisama. Ezali clé ya kofungola oyo ekangamaki, ezali clé ya kofungola oyo ebungisamaki, ezali clé ya kofungola mpo ete orécupérer oyo ezali baposa motema na yo. Bwakela likolo na se, aza na bomoi. Ndeko na nga, nayebi Nzambe na otémoigner, nayebi Nzambe apesi nga liloba oyo, nayebi Nzambe nazobelela. Soki nakoyaka kotalisa bino, ndeko na nga, ezali ete Nzambe anaposa libota na ye et reconnaître comment adorer, comment demander, comment témoigner la gloire de Dieu. Sala te mpona kosepelisa bato, kasi sala mpona kosepelisa oyo akopesa opema mpe bomoi. Nabengaki le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, oyo afungolaka, oyo apambolaka, aza na bomoi kino moma nyonso oyo okoluka ye. Me soki oluka esiko selon volonté na ye, akomimonisa. Tika moke na likolo na se, mopesi pema mpe bomoi, mokokisi na bilaka, nzela na Yesu Masiya oyo atika nkembo na ye, alati nzoto ya masumu mpo ete yo na nga tozwa baprovision, mpo ete yo na nga tozwa lobiko, mpo ete yo na nga tozwa témoignage ya kotémoigner gloire na ye. Ndeko na nga, nazali na batémoignage ya tata oyo. Yango nabengaki mobundi molongi, mokangoli, mosikoli, mopesi ntina na biloko ezanga ntina. Tika ete lokumu ezonga bobele epai na ye, mopesi lobiko, mopesi bomoi. Qui vous bénisse, qui vous protège, qui vous rend la vie encore, la connaissance et l'intelligence, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Que le Dieu Tout-Puissant, le Créateur du ciel et la terre, vous bénisse. Merci beaucoup.